Nga namona polémique là-dessus ekosalama te, parce que il était invité lokola moto azosala mariage na ye, invité oyo na mariage na ye. Bon, olobaki ndenge ngani naza l'homme de match. Non, moto azalaka na honneur eza kaka moto azobala mpe moto azosala fête na ye ya 20 ans, carrière solo na ye. Il était invité comme tout le monde. Namonaki Joka mpe azalaki invité, Zakari Babaswe, Mami Ilela, tant d'autres, na nani, Gaz Mawete mpe azalaki parmi bango. So oza invité, c'est pas un problème. Ngako namoni Fallait apesaki même pas 2 minutes, hein, pendant kataka te trop. Donc il a fait quelques baminutes mpe quelques secondes, c'est pas un problème. Opressé, c'est bon, c'est bon, mais eza ezalaki fête na ye te. Soki bacréer buzz na bango, esala buzz, y a pas un problème là-dessus, hein. Bacréer buzz, bango babengi yango kohonorer yo, bi bacréer buzz. Bon, bayete bato baoye baterme kohonorer wana te ube lokola est ce que ça esembale bazakende France? Non, moi j'ose croire, moi te na bana bazalaka kuna, donc akende ane kuna. Donc motu soki bainvité ye, pourquoi basalaki yango ta te na motu oyo aprester? Nde topesi ka ya Sila, bazokende koprester. Après peut-être koprester, bainvité, bayambe soki mpe akoya, mais je pense pas mpe akoya, po ayebi bango très bien, akoya te. Alors motu oyo bakoki kopesi baéloge etake une dame, première fois na milieu artistique, surtout artiste dramaturge, motu moko kosala production mpe mwana mwasi, nayebi te moko na bosa, mpo soki mibali, Herman asalaki baproduction na Bacanada, oyo Maurice natambola tambola ne asala baproduction, mais mpona bana basi akozala parmi bapremière peut-être, si je me trompe pas. Est ce bato bakoyamba ye te? O déjà mpe Sila yango akendaki na ye pa ministre ya culture, ata boyambi ye te. Mama Yolanda ayambaki mpe aza mwana mwasi, akende pa ministre na biso ya jeunesse, Coutinho, mwana nani, Coutinho, excellence madame Coutinho. Donc bato basi bakoyamba ye, ata ya genre famille bayamba na bango ye, ezalaka te fa epa na biso bastructure mpo topesa nini, po to basekaka kindoki kati na kindoki, ça sert à rien. Nga beta coup de chapeau à toi, ma sœur, bravo. Sila Bisalu, ndenge ozobeta deux productions, hein? Donc abeti na mai na juin. Donc Nzambe azala na yo, oza mwana Bandundu. Nga mona apesi yo mokakoso, mpo nga aza président na bino nyonso bato Bandundu. Kende liboso, beta esimba, yo funga mpe baouverture. Mais pourquoi ne pas soutenir aussi Sila? Tosentir yango na bakulutu, tosentir ke quand même. Ye tosoutenir mwana mboka mpe mwana Bandundu, elle fait la fierté ya culture congolaise, art dramaturge. Donc va en avant, moi je te bénis. Take ya no mpe mpangi na yo, président na Bandundu, président ya fondation Kantianga bino, okende en avant. Bato mosusu bapesi yo bénédiction, éviter oyo eyo retourner yo malédiction, mpo toyebani. Bato mosusu banono bonne chance, un éviter. Donc ngai nye napesi yo bonne chance, kende liboso, bravo à toi. Tombola bendela RD Congo. Nayebi nde oke wana akomata drapeau, azaka mayele. Bisalo aza mokolo, il faut réunir baleki, mais oyo asalaka division. Bon, babiso eza likolo ezobeba, donc na se déjà ezala mpasi mingi. Nous ne sommes pas là po todiviser bandeko, ezala camp oyo, ezala camp oyo, baya basœur, baya bacongolaise, pota bango toujours main forte. Peut-être lelo oyo oza mutu peut-être ya Sila Bacook, ozwa position na yo par rapport à idéologie ya idole na yo. Oyo mpe kuna balanda famille libota, baya mpe na idéologie ya ngunda bango. Oyo mpe kuna namoni baspiritus. Donc muna moto alanda idéologie, mais toboya nde kofinga, toboyaka division. Salaka mosala na yo bien te. Yoka nti vie wana lelo oyo, après 10 ans ozala su makasi te, bakota palin. Lelo moninga osala espoir, bravo à eux. Le mpe oyo okosala eza nango concurrence te. Moto osala division na théâtre, ngai nazalaka toujours contre ye, neti naza contre vie wana. Alors lisolo ya mama Thérèse ya, par exemple, tokobeta lelo boto, nous avons appris que mama Thérèse est malade, arataki AVC, s'il faut le dire, par rapport à l'actualité, par rapport à l'information. Yo, en tant que président ya fondation Tokanisia, soki ozwaki ata na matoi te, soki ozwi likambo oyo ya koyoka mama Thérèse aza malade, est ce que ozwaki te ya koconsulter bato, kosala badémarche mpona koyeba mpe état ya mama Thérésia? Ye aza deja na patron na ye oyo azalaka penché côté na ye. Osukoli moboko, bolobi te. Mais ali artiste n'a pas de couleur, l'artiste n'a pas de sexe. So opesi position moko, moto mosusu par exemple ya xy oya kosunga te par rapport ye azalaka moto ya couleur wana, batikolo charge na yo ya. Par exemple na bibo, ngai naza warrior, est-ce que so nazwi problème, oyokanti babe bamosusu bana baspirituel, bamosusu banani ya warrior na banani bagola baya vers nga te. Ye aza moto aza warrior, totika ye chef na bango bawarrior asunga ye. Mpe bakangi moto ya gaulois, yo nti bato bawarrior baya mission na kasho. Non, eza kaka bato na bango. Nde bakotie coup de pouce. Donc moi, je pense que bato oyo ando servi quand maintenant il est faible, otie maboko po se ressaisir. Bino bastructure bowelaka so moto akwei nde boye mbangu, mais elle est malade. Je mets ma main à couper sur la bravo à toi oréaliser. Namonaki bayambaki mpe bien na poto akendaki. Tout chapeau à toi, yebaki na je te soutiens de loin, de près. Nzambe bamfumu ya bakoko ya Bandundu bakotika yo te. Donc lobi kutu nazozwa, ifo nakende Kikwiti, ifo nakende pa Kuku Mpemba, grand ka ya banka, nalobela makambo na yo mpo makambo ekende liboso. Après avoir suivi Queen 2021, Abba, quelle réalité confite yo? Koma na commentaire film préféré na yo na bafilm nyonso oyo SP aproduire. Koma na commentaire film na oyo sepela na. Vrai plaisir de vous retrouver aujourd'hui sur Clé Média Télévision. Bonjour, bonsoir na bino, ça dépend na ngonga oyo ozwi bakwa kolanda biso. Na mokolo ya lelo, nous sommes précisément lundi 18 mai 2026. Merci aussi à tous les Abakouk oyo baza connecté na kolanda biso na mokolo ya lelo boye. Topesi merci lisusu na baye nyonso baza concentré na kolanda émission oyo. Ndenge toyaka na vérité, toyaka na information ya sûr, toboyaka baradio trottoir. Coup de chapeau asila bisalu na mboka wana ya France. Déjà balobi jour J-5, mikolo eza pusana déjà, makambo eza kitoko. Oyo eza ya motuya, tohonorer mboka na biso. Ndenge tolobaka, objectif na biso ezalaka kopromouvoir culture congolaise. Alors lelo toye mpona kosolola yango avec président JP Masamba, oyo esimbami na fondation Tokanisa, mpona kocommuniquer na oyo esengi ya kocommuniquer. Sans plus tarder, topesi mbote. Bonjour, bonsoir, président JP Masamba. Oui, bonjour, bonsoir na yo. Tomona mwa kala. Kala makasi. Ah, nasepeli na batéléspectateurs na bayemboka baotala biso, bana baku, bana ya famille libota, bana nyonso ya basila bakoto, tous les deux camps, tous les trois camps. Nzambe azala na bino. Donc toza ensemble, bana Tokanisa, je suis fier de vous. Nga moko ya mokolo naleki bango, naza wana. Et puis mes sincères condoléances na famille artistique, toza éprouvé po tokufelaki notre sœur Nicole Kitoko, oyo ayaki na Chic Choc Loyenge boye. Nicole Kitoko, Nicole Babo te, Nicole Kitoko, Nicole Ebakata te, Nicole Kitoko. Donc paix à son âme, et puis na siki na famille na ye. Donc voilà, et puis leki na ngai Second Kapanga, mes sincères condoléances, akufeli ya na ye. Condoléances Kapangalogie. Leki na nga motema, bapeti na nga BDD, nde mpe Yves akufelaki yaya, ye mpe asali mpe to akufela mpe kaka yaya oye mpe Bandundu, Yves mpe Bandundu basala 1-1. Mes sincères condoléances à vous. Et puis Mathieu Mobindi CBC, coup de chapeau à toi, chapeau bana yo. Et puis maître Kazi Kazino wana, mutu na ngai ya ntongo, tous les bampange ya Vincent, moto moprete Ngazala Ngadios, mutu na ngai napesi ye mbote, aza na Afrique du Sud, Juste Ibio, pasteur apôtre Charlie Mubialos wana, mwana mai. Et puis ye moko sans oublier na Kin awa, pasteur oyo akangi makambo oyo Nzambe azolever en pouvoir, pasteur de la foi. Coup de chapeau à eux. Et puis na yo moko mpe merci, et puis na bana Tokanisa mobimba. Merci beaucoup, président JP Matsamba. E tobeti lisusu ete na koloba ke baye nyonso basombi babillet nanu te mpona spectacle ya le 6 juin, bokima na lombango kosomba babillet na bino, parce que boyebi ete Sila Bisalu, après France na wana na gymnase, akozala bongo na Belgique na Madeleine mpona koprester, mpona kosala toujours fierté ya mboka ya motuya. Nde yango wana aza invité te. Alors lelo toye tosolola, président JP Masamba, na oyo etali bavaleur, mpo toloba yango clair, tozosentir division, tozoconstater ke haine wana oyo tolobaka ezalaka na bacomédien ezorésister, ezopersister toujours kino lelo boye na 2026. Nayebi te, basepelaka na yo, osangisaka, basepelaka na bageste social na yo. Okoki koloba nini par rapport d'abord ya baconflit ezose passer na monde ya théâtre? Bon, eza na bato moko bameneur de trouble, bazalaka toujours ka moko boye, basalaka makambo wana. Aza mokolo, il faut réunir baleki, mais oyo basalaka division. Bon, babiso eza likolo ezobeba, donc na se déjà ezala mpasi mingi. Nous ne sommes pas là po todiviser bandeko. Ezala camp oyo, ezala camp oyo, baya basœur, baya bacongolaise, potamment toujours main forte. Peut-être lelo oyo eza mutu peut-être ya Sila, famille libota, ya Cook. Bacook, oza position na yo par rapport ya idéologie ya idole na yo. Oyo mpe kuna balanda famille libota, baya mpe na idéologie ya ngunda bango. Oyo mpe kuna namoni baspiritus. Donc muna moto alanda idéologie, mais toboya nde kofinga, toboyaka division. Salaka mosala na yo bien. Tous ces gens baosala lelo, peut-être dans 10 ans, bafani wana bakozala te, batala bakozala te, mais bakose retrouver na tokanisa. Lelo ozobriller, lelo ozoganga, oza na force, mais so okoti ndako, okoti dans oubliette. Yokana ti vie wana lelo, après 10 ans ozala su makasi te. Akota palais, soit akozala te, bakota palais, tu es sûr, les gens parleront de lui. Tant toza en vie, tosoutenir bato baza faible, bakota dans les oubliettes. Nde ntango mpe biso mpe toya na rang na bango, bakoyamba biso. Mama na nga azanga chaque jour abi bongisa homme de veillard po un jour ntango kotika mpe mosusu oyo na posa okuta homme de veillard wana bien. Ntango oza en vie, ozobongisa homme de veillard te, c'est-à-dire eyali parcours na yo ya vie, yeba kobongisa yango. Quand tu arranges ça, le jour oyo oza na besoin, bakoyamba à bras ouverts. Voilà un peu conseil yango napesa bandeko. Yango wana tokanisa alobi lelo moninga osala espoir, bravo à eux. Le mpe oyo okosala eza nango concurrence te. Nga na banda award, mamba award oyo ya bacomédien, nga na banda makambo wana, mais lelo baaward ekoma nango par-ci par là, tout le monde aosala yango. Nga mpe esala fierté, même bayeba balogo, bayeba bastructure osalaka. Api coup de chapeau, faut olanda eloko moko mpo exemple eyaka quelque part epe panzani. Mais division nde toboyaka. Moto aosala division na théâtre, ngai nazalaka toujours contre ye, neti naza contre vie wana. Alors lelo tocomprendre ke ozalaka toujours na souci wana, et surtout par rapport à badémarche na yo oyo obandi yango lelo te. Eza lito oyo obundi mingi na koloba ke tokanisa ezosunga mingimingi baye oyo baza abandonné, baye oyo baza rejeté. Alors lisolo ya mama Thérèse ya par exemple, tokobeta lelo boto, nous avons appris que mama Thérèse est malade, arataki AVC, s'il faut le dire, par rapport à baactualité, par rapport à bainformation. Yo en tant que président ya fondation Tokanisia, soki ozwaki ata na matoi te, soki ozwi likambo oyo ya koyoka mama Thérèse aza malade, est ce que ozwaki te ya koconsulte bato, kosala badémarche mpona koyeba mpe état ya mama Thérésia? Je apprends ça maintenant. Moto osingaka Ana ya Ana, elle est malade, nga nayebi na nga te. Yo moto ozo apprendre nga sikoyo na plateau ke Ana aza malade, afole la mort ou bien afole AVC. Mais oui, sincère, Nzambe je kotika yo te. Be strong, ma sœur, bon rétablissement. Peut-être Nzambe akotika yo te. Moi nyonso eleka télévision, tozala même esprit te. Moto mosusu otouche ye, ekoti na sensibilité olukola ndenge mosusu. Là, je vous dis vrai, oleki na télévision, tu m'insultes, olobi makambo etouche nga na motema, nakokanga na police te, mais aza na place mosusu nakokende. Eza bapratique oyo ezalaka beaucoup plus na théâtre, parce que tokolobaki mpe ke eza par rapport ya asa, tokolobaki eza l'une des raisons oyo bakonéglige mpe Thérésia, oyo bakolobaki ete otya main forte te. Eza di peut-être baémission, di peut-être madire na ye. Mais ye aza deja na patron na ye oyo azalaka penché côté na ye. Osukoli moboko, bolobi te. Mais ali artiste n'a pas de couleur, l'artiste n'a pas de sexe. So opesi position moko, moto mosusu par exemple ya xy oya kosunga te par rapport ye azalaka moto ya couleur wana, batikolo charge na yo ya. Par exemple na bibo, ngai naza warrior, est-ce que so nazwi problème, oyokanti babe bamosusu bana baspirituel, bamosusu banani ya warrior na banani bagola baya vers nga te. Ye aza moto aza warrior, totika ye chef na bango bawarrior asunga ye. Mpe bakangi moto ya gaulois, yo ti bato bawarrior baya mission na cachot, non, eza kaka bato na bango nde bakotia coup de pouce. Donc moi, je pense que bato oyo ando servi, quand maintenant il est faible, otie maboko po se ressaisir. Bino bastructure bowelaka so moto akwei nde boye mbangu. Mais elle est malade, nayoki, nazwi bonne note. Après émission wana obenga wana bato bawelaka bozela bato bakufa, kaka akufi boye mbangu. Ngai me ntango moto aka maladi, boyaka te, bozela akufa. Donc pensez ya congolais kaka akufa mokolo nini. Ah, daye kope ye, kope ye, kope ye. Ah, soki aza mona Caleb, Caleb atia bino clair, bana nyonso bakufi. Donc je souhaite, parce que bana nde bakufi, ye moko asima makambo main oya yo ya nde na cotisation na yo, nga mona kogérer nyonso. En tout cas, c'est clair et net, eza likambo oyo eza ya pasi, kasi allez comprendre makambo yango ekende kaka na ba 12, tokokɔta mozindo te mpona koexpliquer, mais bozo comprendre déjà. Président JP Masamba aza clair na badire na ye, abiye lelo apprendre yango, mais quand même toyebi motema azalaka nango. Soki chance epesami, akosala visite na ye ndenge asala mpe na baebele tomona oyo toassista mpe. Alors tokota mama. Pourquoi pas? Naza kamwa ana na mutu nabengi na ana titeke ana wana mutu na ngai ya tout le temps, na tout le temps na yolo awa na sasa ayebi. Donc naza confuse. Après émission, je crois na kotelemisa téléphone, abengi na tune qu'est-ce qui se passe, ana. Voilà. Lisolo ya Fiston Saisai oyo azalaki invité na spectacle ya Fally Ipupa en tant que musicien congolais oyo ahonoré biso na Stade de France pour la première fois. Alors lelo polémique moko ezosillonner moke eyali. Non, pour la première fois te. Maître Gims abeta place wana. Congolais, c'est la première fois te. Gims abeta stade wana ntango oza la première fois. Donc bato bakocritiquer biso. Maître Gims mpe abeta ndenge mabe te. Gims mpe aza Congolais, mwana mpe ya yolo né, grandi na. Pour la première fois, dans le sens que Congolais a évolué beaucoup plus na Kin, différemment na Gims a évolué beaucoup plus en Europe, dans le sens wana. Donc c'est ça l'éclaircissement, hein, bon comprendre, bon excuser ndenge monoko ebeti libaku. Donc évolution ya Gims libanda ya mboka ya Congo et puis évolution ya Fally Ipupa tant que na mboka ya Congo ndenge tolobaka. Alors lisolo ezokende mingi na polémique ke Fiston Saisai aza valorisé oyo tomonaki structure ya NTPC bazohonorer ye na koloba ke azali Congolais oyo aprester na Stade de France, ahonorer baartiste comédien. Il faut barendre sincère wana, baféliciter ye na makambo ebele. Polémique eza mo makasi, bato babi aza azalaki invité tandis que ezalaki production na ye te. Okoloba nini par rapport à likambo yango? Nga namona polémique là-dessus ekosalama te parce que il était invité. Lokola moto azosala mariage na ye, invité oyo na mariage na ye, olobaki nano ngani naza l'homme de match. Non, moto azalaka na honneur eza kaka moto azobala mpe moto azosala fête na ye ya 20 ans carrière solo na ye. Il était invité comme tout le monde. Namonaki Joka mpe azalaki invité, Zakari Babaswe, Mami Ilela, tant d'autres, na nani, Gaz Mawete mpe azalaki parmi bango. So oza invité, c'est pas un problème. Ngako namoni Fallait apesaki même pas 2 minutes, hein, pendant kataka te trop. Donc il a fait quelques baminutes mpe quelques secondes, c'est pas un problème. Oprester, c'est bon, c'est bon, mais eza ezalaki fête na ye te, ezalaki événement na ye te ya bato ya Fally Ipupa nde azalaki parmi les invités. On a été contexte nde nde olobi basaleli ye fête so bayambaki na. Mais c'est ça le problème, parce que ya Sila Bisalu oyo aza na deux rendez-vous, Paris et Belgique, oyo azoprester bientôt là le 23 et le 6 juin. Balobeli yango te, nous avons pas vu. Bon, en tant que bastructure oyo toyebi. Bastructure wana yo anti ye akolobela yango. Ezaka obligé aza na bastructure mpo balobela. Balobela yango ndeni? Soki oza na kati ya structure te. Bato wana structure bake bafetele obi bongo, bake bafetele, basala ndeni? Bayamba ye, bafete, je ne sais pas. Honorer ye, barecevoir ye en tant qu'artiste, barecevoir ye en tant qu'artiste oyo honorer mboka. Salisa ndako na kitambo te. Na ndako na bango te, balouer espace mpona korecevoir Saisa. Mboka ekoma na kala bongo. Soki bacréer buzz na bango, esala buzz, y a pas un problème là-dessus, hein. Bacréer buzz, bango babengi yango kohonorer yo, obi bacréer buzz. Bon, bayete bato baoye baterme kohonorer wana te. Ube lokola est ce que ça esembale bazakende France? Non, mwasi nyonso, j'ose croire, mwasi te na bana bazalaka kuna. Donc akendaka ne kuna. Donc motu soki bainvité ye, pourquoi basalaki yango ta te na motu oyo aprester? Nde topesi ka ya Sila, bazokende koprester. Après peut-être koprester, bainvité, bayambe soki mpe akoya, mais je pense papa akoya po ayebi bango très bien, akoya te. Alors motu oyo bakoki kopesi baéloge etake une dame, première fois na milieu artistique, surtout baartiste dramaturge, motu moko kosala production mpe mwana mwasi, nayebi te moko na bosa mposo mibali. Herman asalaki baproduction na bacanada oyo Maurice natambola tambola ne asala baproduction, mais mpona bana basi akozala parmi bapremière peut-être, si je me trompe pas. Est-ce bato bakoyamba ye te? O déjà mpe Sila yango akendaki na ye pa ministre ya culture, ata boyambi ye te. Mama Yolanda ayambaki mpe aza mwana mwasi. Akende pa ministre na biso ya jeunesse, Kutino, mwana nani, Kutino, excellence madame Kutino. Donc basi bakoyamba ye, ata ya genre famille bayamba na bango ye. Ezalaka te fa epa na biso bastructure mpo topese nini, po to basekaka kindoki kati na kindoki, ça sert à rien. Nga beta coup de chapeau à toi, ma sœur, bravo Sila Bisalu, ndenge ozobeta deux productions, hein? Donc abeti na mai na juin. Donc Nzambe azala na yo, oza mwana Bandundu. Nga mona apesi yo mokakoso mpo nga aza président na bino nyonso bato ya Bandundu. Kende liboso, beta esimba yo, funga mpe baouverture na bandeko. Ake moko production bale bake te. Ça ye moko te, aza, elle est soutenue avec ses collègues, hein, et puis ses poulains ya Kinshasa et puis ya Europe. Bakende. Bazali déjà, baza kuna. Mosusu mpe oyo bazalaka mpe kuna, baza déjà. Oyo azalaka, bato bazalaka kuna bapresse. Oyo mpe bazalaka, balandi. Awa mpe bato balandi, bato bazwi bavisa. Bon, c'est Alain Mabana mpe akei mpo namona to azala proche na. Alain Mabana aza mingi na ngambo ya Jérémi. Ah, ye Jérémi wana esimba te. Ah ok, bo Lule, Lule akei na ndimi te ya Lule azali. Lule namona ye kuna azali, Lule azaki te. Mais pourquoi ne pas soutenir aussi Sila? Tosentir yango na bakulutu, tosentir ke quand même. Ye tosoutenir mwana mboka et mwana Bandundu. Elle fait la fierté ya culture congolaise, art dramaturge. Donc va en avant, moi je te bénis. Take ya no mpe mpangi na yo, président na Bandundu, président ya fondation Kantianga bino, okende en avant. Bato mosusu bapesi yo bénédiction, éviter oyo eyo retourner yo malédiction, mpo toyebani. Bato mosusu banono bonne chance, un éviter. Donc ngai nye napesi yo bonne chance, kende liboso, bravo à toi. Tombola bendela RD Congo. Nayebi oke wana amatya drapeau, azaka mayele bisalo, amatya drapeau mpenza. Epesi nasala eza production na Cape Town, bazwa wana bango na baartiste, basila sila, bairsi, badomaze, bapele. Coup de chapeau à toi, aza bête de scène, bête de scène. Nayebi que j'ai confiance à toi, bravo à toi. Moi je te soutiens. Quand je te soutiens, la fondation Kanza te soutient et puis artiste nyonso ya diaspora baa na nsima na yo. Oyo awa nde éviter, mais ngai nao soutenir yo, wana éviter. Déjà les gens vont dire que JP Massamba alobeli Herman Amisi oyo aza premier artiste congolais quand même akendaka ba États-Unis azoprester, tandis que Fiston Sai azalaki quand même invité. Tolobaki y a une grande différence par rapport à être invité na moto azoprester vraiment, oyo aza vraiment na qualité wana. Mais nalobi yango ke eza fête, eza ya ngai na invité oyo okodomine nga te. Ngam natikali chairman ya fête, ngam natikali l'homme de match. Okolata bilamba nyonso okolata, mais fête eza ya nga na numéro 1, sans polémique, hein, totala baanalyse. Numéro 1 babayi Fally Ipupa se produit 2 jours. On n'a pas cité Gims, on n'a pas cité Mami Ilela comme des invités, ni Joka, mais on a cité Fally Ipupa, sa production. Ye nde aza na bainvité na ye, ako invité 45. Abeti masikili mpe ainvitaka bato, abetaka babeti, babeti bazénith, beta babercy, abeti ainvité ba King Kester. King Kester mpe invitaka na Zénith, abengaka ve na ye Tabula. Se conseil komaka ya Tabula ye non, mais Tabula ya presta ndenge moko na baartiste nyonso. Namonaki Wera invita bakofi, bainvitanaka, mais actualité du jour eza ya Wera obe eza ya Fally obe eza ya motu azopreste. Donc eza mpe ya Sila, parce que Sila nde azopreste, c'est clair. Tobeta lisolo ya Sila na je mets ma main à couper. Sila, bravo à toi, oréalise. Namonaki bayambaki mpe bien na poto akendaki. Pour sa part, toyebaki na je te soutiens de loin, de près. Nzambe, bamfumu ya bakoko ya Bandundu bakotika yo te. Donc lobi kutu nazozwa, ifo nakende Kikwiti, ifo nakende pa Kuku Mpemba, grand ka ya banka, nalobela makambo na yo mpo makambo ekende liboso. Par rapport à ke et puis à prestation ya Sila Bisalu na baévénement aza nango, nous pouvons dire aussi que elle est la première artiste comédienne oyo lelo tokoloba aza number one par rapport aux autres. Non, là je n'entre pas na bapolémique wana. Mais c'est clair et net, moto asala yango aza nanu te. Est-ce que c'est difficile de le dire que non, aza moto ya liboso? Koloba number one eza koengage ke yo. Ngai nalobi boye, bravo à elle, elle est parmi bachampionne oyo bake kopreste. Oyebi ke na totalaka Kinshasa, mais il y a aussi des Congolais babotama na France, bapresta, bawa humoriste, baya mpe na bastade de France, babeta bacongolais. Tobeta lisolo maboke nde tobengaka, ezalaka na ghetto, théâtre, tout consort. Natif ya Barumbu, bana Barumbu ya Maki Makiadi, bosoutenir Sila Bisala. Bana nyonso ya Barumbu, bosaligner derrière elle, bosoutenir sœur na bino. Elle a affronté, asali likambo oyo tokanisa esalaka, toaffronte mpe toréaliser. Pour la première fois. Mais oui, pour la première fois nga bana mema baartiste comédien na Afrique du Sud, j'étais le premier. Ça bango tuna mbala. Azoba na bana basi. Si yana azoba ne, coup de chapeau à elle, a réalisé likambo wana, parce que namoni mpe groupe moko ekende babeta bamabidi mabidi mabindi mabindi. Bakenda ezalaki union sacrée, basangani. Bakenda mpe basi baka mpe na kati, bamemi banini, mais yango bande, coup de chapeau à elle, atie libaya ye moko, aye koprester. Donc bravo à elle, voilà. Encore une fois, bravo à elle. Merci beaucoup, président JP Massamba. Merci na bino nyonso boza connecté, branché na kolanda biso. Nous voulons pas la polémique, hein. Et puis tozoluka yango ya koluka te, tozondimisa président JP Massamba ya kondimisa te, mais tozoloba oyo eza. Ngai ya mokolo oyo kondimisanga, ngai nayebi Bisalu très bien, amona moteketi. Oh. Ah, ye afrontaka na ye, bravo à elle. Ye eloko asali premier pas, ndenge moto asala deuxième pas. Tokomiloka bino wa Kofi mpe Kofi fili ya bandeko na basi. Prochainement moninga mpe otya mpe libaya, tosoutenir ye. Merci beaucoup, JP Masamba. Tokomi na suka. Alors eloko moko boye, tokomi na suka mpo tokɔta na makambo oyo etali Tokanisa, parce que balobi baévénement ezali, baactivité ezali. Tokanisa eza su ndenge ezalaka kala te. Oyo ezalaka makambo oyo toza na production boye, toza na spectacle oyo, toza na boye, makambo yango esila. Ezali Tokanisa ekoma libanga. Je te dis, misala eza na structure moko te. Esala misala onga nasala na se na moi aza te. Mingi ezalaka moto akufi, Karine akufi mabe te mpe ya soname. Toyemba, totya bacotisation, kingani bacotisation, mais bakomi mpe kolanda suivre le guide. Yango bato bakomi kolanda tocrée mpe bafestival, mais boza na idéologie te. Bozomeka, nayebi ke esimba nango te, mais bonne chance à vous. Ngai nazala toujours nayo tosala, nayo tokosa Kasangulu. Kasangulu aki tombe nana olongola bareme wana. Sikoyo naokeki mpese après formation oyo, après messe le 10 juillet, amema baartiste bakufa. Toza na août, toza na Kimpese et puis toza na Mwanda. Merci, merci encore une fois, président JP Masamba. Tokomi na biso na suka. Nayebi te soki message moko important ezalaki oyo tolobi te, et puis communiqué moko officiel na baye nyonso balandaka biso. Tokanisa toza na renforcement capacité le 10, le 7 juillet, mardi le 7 juillet au 9 juillet, epa maître Kazi. Tout le monde bozala wana pour tolanda formation. Baexpert en art bazala wana, Sokoda, culture eza, bato ya ina, la police aya koexpliquer biso bamatière oyo tomaîtrisaka te. Oyo ezali le mardi le 7 au 9 juillet. Le 10 juillet, toza na messe commémorative ya baartiste bakufa na Saint Joseph na Matonge. Et puis samedi le 11 juillet, wana marche monene oyo osangisa bato. Invitation na nga na Cannes oyo esalama ya poto, festival ya Cannes wana oyo bafilme na bango. Kimbangu, filme ya Kimbangu réalisé babi le seul film oyo eza réalisé malamu. Esala na banorme. Tika, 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 tika mameva nasala yango. Masumu, moto asala film ya Kimbangu asala na banorme. Tika, tika, papa. Osala film ya mutu wana, foza moto ya secte wana la plupart, po eloko fe simba, surtout bafilme oyo boza incarne rôle ya mokristo moko, fozala kimbangiste. Moni bakanza ndenge esimba, bakanza aza moto ya catholique. Ta basali casting, bazwi profil na ye, ayoko imite bakanza. Même la sœur oyo ajoua Anuarit Ndinga Pete azalaka moto ya catholique, profil na ye esimbi. Bayebi boboto, bondeko, bondeko, esengo. Toalanda profil ndenge bamu mpe balobaka oyo so abona ngo tosenoka profil. Incarnation wana père asalaki eza. Tika, tika. Opeka yo te. Oyo eza nini te? Tika ya asala makambo na ye. Yo mona mai bango balekisa yango, bango balekisa yango te. Film wana ekende na bafestival ya minene. Festival nini? Na baretombées malamu. Na Kikwiti, ah, na ye eza te ya place moko te. Basala projection nango na Europe, eza nango te wana. Luvunu baya na baimage, otala bafestival ya minene oyo baprésente bafilme ezali. Tourne na bamatériel mpena oyo eza ke. Nayebi badSLR, nayebi batuna badSLR, badSLR, tuna badSLR. Etaka mpena mindele bazala mpona assistance ya réalisation. Sika tokanga polémique na bapeti na bajoueur batourna, bakata film, baza na bapeti nanga, baza na bango, bacameraman, bajoueur baza oyo babanani ebandeli, batiki na bango, baza na bango. Totika tournage ti bakata na balo bato mosusu basisi. Après bakata, batiki. Tika ko papa, tika tosama mosusu. Pardon, pardon, tika, tika. Napesa masa nanga maître Cyril Mobando mbote. Donc eza kaka pasi, totika. Merci. Banuméro ya telefone nayebi te soki. Bon, +243 89 89 97 076, +243 89 89 97 076. Totika matana, totika kokosa. Oso ozokosa, eza nanga luvunu. Motu mo abenga Papa Wemba lipeti. Tika biloko, tika biloko. Mais ezotali age na ye na Papa Wemba, papa Wemba mokolo. Merci, napesi nombo. Merci beaucoup na bino tous bozalaki branché, connecté na kolanda biso na Clé Media Télévision. Vous serez jamais déçus na baactualité tout bando oyela bino et puis toyelaka bino toujours. Et merci mingi na babaku tout bozalaki connecté na kolanda oyo tomemelaki bino moko ya lelo. Tosengi na biso nyonso, concentration ezalaka kaka mpona le 23, tozala motivé, tozala focus kaka nde tolobaka. Et SB un jour tokobenga yango. Numéro 1 na mboka oyo, parce que eza déjà numéro 1 en esprit. Merci beaucoup, tomonani prochainement. Bye bye. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.